Vie te de Junior Mpiana. Ça n'engage pas Papa Chéri JB Mpiana. Mais sikoyo aventurier moko aye a traité Papa Chéri de liboma parce que moi na JB Mpiana a reconnaître moto moko boye te. Nani aza liboma? Laurent Sokoko bengi aventurier. Nani aza liboma sikoyo na moto oyo a traité Papa Chéri liboma parce que mwana ya Papa Chéri aye a reconnaître moto moko boye te. Nani aza liboma? Bamosusu babengi yango 12 kaka Junior Mpiana asalaki. Ça n'engage que Junior Mpiana. Non, donc notre sœur déjà aza moto oyo amanka respect ba leader nyonso ya Congo oyo yebi amanka bango déjà respect. Ça va pas m'étonner soki a utiliser ba langage ya ndenge wana contre souverain premier, ndenge olobi eyebana déjà que non, souverain premier c'est Papa Chéri. Ça m'étonne pas, donc eza normal, eza normal. Eza normal. Neti nde bato bakompare lelo Papa Soki tia date, soki tia date wana, masolo wana eza masolo ya ba artiste ya âge ya puberté. Pardon? Wana eza masolo ya ba artiste ya âge ya puberté, baza na puberté. Donc artiste azo soutenir aza na âge ya puberté? Mais ntango aloba tia date wana, ntango Papa Chéri abetaka ba Zénith, ba Olympia, ba Bercy, ye moto atindaka batia date. Po babi lelo bango bakomogane ba 16 000 ya mosusu na yango Papa Chéri babetango te. Bravo, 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 bravo. Nyonso eza barelève oyo baleader oyo bazalaka avant bapréparé. Même Jésus to nani, Jean Baptiste alobaki oyo akoya akosala koleka ngai. Soki lelo baleki bakomosala mpe oyo bayaya basalaki te. Bravo, c'est le Congo qui gagne. Jiko kanuka kene yokomisi bolingo lokola kembo na nzambo, komisi bolingo lokola ndembo ya makolo. Bijou Belesa, garçon suisse, Meri Sindani, Lili Sindani, Lasconi Mobutu o oyebisa Nashu na Golfe na aux États-Unis, oyebisa Manix Mambina Christophe, oyebisa Onete Elekube o oyebisa Milandu Milandu Odase. Voilà, jour pour jour, nous sommes le 17 janvier 2024. Merveille na bato bazaki peut-être temps ya kolanda biso te. Merveille na bino partout dans le monde, toyebi que le 17 janvier eza jour owapi peuple congolais elelaka héros na biso Patrice Emery Lumumba. Biso tu toyebi nini oyo Patrice Emery Lumumba asala mpona mboka na biso RDC Congo. Et aujourd'hui nde bomonaki déjà bato balanda bapage, baréseaux sociaux na biso, bomonaki tonosaki toza na marche de santé owapi les amis de Métro Effacé basalaki mpona kosoutenir artiste na bango azali Métro Effacé, le tableau, l'un des soldats ya Wenge BCBG ya Papa Chéri JB Mpiana Bin Adam. Je crois déjà bomoni baimage nde wapi totamboli na bango. Donc tosali mpena long trajet, totamboli vraiment makasi. Presse congolaise tozalaki wana. Et puis toza wapi na lieu, place oyo batiaki point de chute. Bomoni ndenge nini ambiance ezoleka avec Métro Effacé. Mais totiela bino so ya musique ya balle de match vraiment en intégralité eza te vu ya contenu ya badroit d'auteur. Merci na bato to bolanda biso déjà partout dans le monde. Alex Ngandu, mwana Moluba et Benjamin de la presse, mwana bamama, nazalaka toujours wana mpona koservir bino. Un grand merci à Gos Bikambala na assistance, mama fi, mama Masolo. Merci infiniment na rassembleur de tous les Congolais, balobi l'unique et le seul président na kati ya every. Pour Corone, il s'appelle le président Jacques Otalabiso. Namoni Bongo, le jeune boss de fils qui paye Pacha Moupe, Mayo Hollande, Julian Nzita, Motem ingénieur Dominique Yalanda. Vous êtes tellement nombreux. Tous son nom, moi, vite fait, na métro effacé. Tozali vite fait parce que totika ye aza na mabobeli osala métro. Bonjour et puis meilleur v, makambo tout ya bien quoi. Ouais, bonjour, meilleur v, merci à toi. Alex Ngandu. Nzambe abateli biso, tomona lisusu na 2024, tomona kala depuis année passée. Vraiment, tomona lisusu. Ouais, ezali 365, hein? Ouais, je crois 65. Donc toyemona lisusu na 2024, bameilleur vœu na bato tu balingaka métro effacer les tableaux. Là, je vois comme ça mon vieux Ndongo Abega, l'homme des passeports rouges, il est et il restera le meilleur de tous les temps. Meilleur vœu na Junior Mabaro, Vampire Noir, El Vamp, pas le moindre de tous. Meilleur vœu na Patrick Mbangu, meilleur vœu na mon vieux Didi Mpaka, meilleur vœu na Gaston Mubenga, meilleur vœu na Dominique Ngwangwa na Dallas. Donc, boza ebele bolinga métro facile tableau, me veut le meilleur na ba mélomane tout à la bonne musique. Voilà. Mais toi, va sur la moi actualité, où ezaki le roi actualité na otomoni, les amis des métros, les lots, basali marche de santé, quelque part, ils appellent marche de soutien pour na yo également métro aux artistes na bango. Initiative yango ezalaki na nini, dango ebandaki ndenge nini? Parce que le pesa jour férié, bien que bino ba musicien, même na biso bato ya presse, férié ezala nango te, tozala toujours na boulot. Idango ezalaki na nini? Mais mpe koexpliquer peut-être bainternaute baotala biso. Voilà, donc idée eza yanga te, nga mpe naza invité, c'est les amis de métro bazwi initiative basala marche de santé oyo eza ndenge oti oloba, marche de soutien mpe mpona artiste na bango. Et j'avais concert hier, tosisi lelo na 6 heures, na 7 heures toye marche, tobandi 8 heures 30, 9 heures tozalaki na bino et nazolongwa wa tout à l'heure, nazokende concert. Donc comprenez que j'étais l'invité et je devais répondre na invitation yango. Moni naza awa, yango mpe tokoti ntina na quartier oyo nakoli, oyo mpena quartier na ngai, toza na quartier Kalunga. Donc quartier oyo nakoli vraiment, balingaki tobanda yango libanda ti toya awa na quartier. Idée eza ya les amis de métro et moi, je suis simple invité. Voilà, ntango olobi déjà ke bokoti na quartier okoli, kotala ndenge okoti na quartier na yo okoli, parce kozala lisusu awa te, baimpression na yo na baremarque s'il faut faire par rapport ya ntango otikaka quartier et puis na nde oyo okuta yango lelo, elo nini omoni, bachangement, mambo ebele ebele omoni na tini? Nasepeli premièrement école primaire na ngai, école esika nasala école primaire na ngai. Namoni ke eza mpena ekomi na ndenge ya kilelo quartier. Bon, tolongwa kala, bana ebele naomona nayebi bango te, mais bandeko na nga baza, esalinga bien quoi. Voilà, tozonga na kati ya musique. Métro effacé, boza na disque oyo eza tellement costaud neti nga particulièrement lelo na découvrir banzembo mosusu neti ke par respect e banzembo mosusu na découvrir kaka lelo par curiosité na koti na comprend oyo banzembo ezalaka tellement ebele. S'il faut osala bilan ya balle de match depuis 2023, totiaka année passée ya 2023 ti lelo nde tokoti déjà 2024, rendement nango, bilan nango, tozonga kaka l'année passée, bilan ya balle de match na 2023 eleki ndenge? Ouais, l'album est artistiquement costaud. Rendement nango na terrain eza ndenge bato bazomona. Donc Zebuka ti lelo inégalable, donc moto akoka koégaler générique wana aza te. Il y a des belles chansons ezobeta. D'ailleurs, naloba yango à chaque fois, BCBG Papa Chéri, tosalaka banzembo ya mopepe te, tosalaka banzembo ya mopepe te. Banzembo na biso eyaka malembe mpe etikali. Banzembo ya mopepe eyaka, esali succès nango et puis eleki. Donc bato bazwa toujours temps na bango. Ndenge oti oloba, oti odécouvrir nzembo lelo kaka, donc une année après. Donc bato bacontinue kodécouvrir, il y a de merveilles na kati ya album wana. Donc ça marche très bien quoi, parce que du jour au lendemain bato bazodécouvrir kaka. Ah, donc album vraiment très kitoko na sur le marché. Album très kitoko. Tout à l'heure otoyebisa biso hier bozalaki na concert, lelo osali marche de santé. Tout à l'heure ayere tokabwana nao okesu concert, énergie wana, parce que osisi concert 6 heures, olali te. Tout à l'heure soki concert, énergie wana, ça dit à quoi? Repos moke, toyebi ke. Baorchestre ebele na batemps oyo bazwi bavacance, bake ope momo ba 2 semaines, parce que mosusu bofetaka mpe vraiment tout le moment te na bafamille, s'il faut le dire. Mais boza toujours active. Énergie wana eutaka ndeni? Eza na ndeni bogarde énergie wana ndeni? Raison pour laquelle lelo baobenga biso le Wazalendo. Donc le Wazalendo, donc basoda, baguerrier combattant. Donc bakendaka, baavançaka, bazonga. Parce que ntango baguerrier, toyebi na balangue mosusu eza bawarrior na bagaulois. Donc bawazalendo baza plus que bagaulois na bawarrior. Donc toza plus que bato te. Te, na par rapport ya terme ya ndenge sens mo ezaleli. Donc bato nde baodétermine sa mosala oyo toosala, badétermine biso, bacompare biso, biso na bato mosusu. Mais mpo na biso, biso leader na biso amibenga moto pamba. Donc toza na biso bato pamba, tosalaka kaka mosala, bato nde bajuge. Donc biso toza na bapolémique wana te. Eza nango kaka bamo, bamosusu bamibengi na français, bamosusu bamibengi na anglais, babandi kopotana potana bango kaka na buzoba wana. Biso toza na buzoba wana te. Mais nous, nous sommes les Wazalendo, les guerriers combattants. Ezomonana na misala, tozobeta beta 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 sans cesse. Donc dans des polémiques là, biso toza te. Voilà, chers internautes, comprenez que nous sommes vraiment na fief ya Métro Efase. Nde bomona bato baza na nsima, eza bongo les amis de Métro. Présence ya bato ebele ya baningano, peut-être bakolo na bango, bamosusu bayebanaki mokolo, bayeba na ndenge ya milieu musique. Donc basangisi libota na nyonso, bengango les amis de Métro Effacé de BCBG. Nde bomona déjà mo artiste alati na t-shirt. Alors Métro, tosola mwa vite fait, eza nango pene émission te, eza juste interview. Lelo oyo touti komona équipe ya artiste na biso Fally Ipupa, ndambo bato bazozonga. Tomoni leader américain Kisinjora oyo apipa aleka mpe na BCBG, asala mosala na ye kaka ndenge ezalaka. Affaire Botya date, na affaire Botya date, tomoni na bapublication ndenge azoloba ye moko: "O ngai souverain premier, tia date." Na mboko toyebi ya souverain premier, moto tobenga le seul artiste souverain premier, c'est Papa Chéri. Nayebi te, affaire Botya date yango, bino edérange bino te ke peut-être date moko ya monene na niveau Europe, nde des fois Papa Chéri abeta bazénith, baolympia, babercy, ke batya date moko mpe lelo bo na niveau ya salle meeting moko ya monene na Europe, edérange te? Non, donc notre sœur déjà aza moto oyo amanka respect baleader nyonso ya Congo oyo oyebi, amanka bango déjà respect. Ça va pas m'étonner soki autiliser balangage ya ndenge wana contre souverain premier. Ndenge olobi, eyebana déjà non, souverain premier, c'est Papa Chéri. Ça m'étonne pas. Donc eza normal, eza normal. Eza normal neti nde bato bakompare lelo Papa Chéri na JB mpe na, pardon, na Fally mpe normal. Ouais, bato baza na ignorance. Donc tokosala nini? Tokochange bango te. Eza lokola moto alingaka Vita, ata mokolo wana Vita akobeta na Real, akokumisaka Vita, ayebi bien ke bakopola, mais akokumisaka Vita. Donc tokochange yango te. Biso toza na bafutilité wana te, toza na bafutilité wana te. Soki tia date, soki tia date wana, masolo wana eza masolo ya baartiste ya âge ya puberté. Pardon? Wana eza masolo ya baartiste ya âge ya puberté, baza na puberté. Mais ntango aloba tia date wana, ntango Papa Chéri abetaka bazénith, baolympia, babercy, ye moto atindaka batia date? Mpo babi lelo bango bakomogane, babeta ba U Arena, ba Ovo Arena, ba ING Arena, basala minene eza na ba 40 000 places, ba 16 000 ya mosusu na yango. Bapapa Chéri babeta yango te? Bravo, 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 bravo. Nyonso eza barelève oyo baleader oyo bazalaka avant bapréparé. Même Jésus to enanu Jean Baptiste alobaki: "Oyo akoya akosala koleka ngai." Soki lelo baleki bakomosala mpe oyo bayaya basalaki te, bravo. C'est le Congo qui gagne. C'est le Congo qui gagne. Voilà, kaka nde naloba Papa Chéri aujourd'hui face à bapolémique. Tolandaki sortie médiatique ya Junior Piana, azali enfant ya Papa Chéri JB Mpiana. Esomo batuni ye, balakisi photo ya musicien ya Congo na biso Koffi Olomide, arépondre ke particulièrement ye ayebi ye te. Ecréé bapolémique ebele. Tomoni moko ya baproche ya Koffi Olomide, Laurent Sokoko, toyebaki azalaki mécène, bando soutenir bandeko na biso bakombata babokecu. Il faut kolobaka yango clair, ye moto ando soutenir babokecu mpo batelemela baconcert na niveau Europe. Laurent Sokoko akoma lelo proche ya Koffi Olomide, bato mosusu bamotraite porte parole ya Koffi Olomide. Ntango batuni ye question wana par rapport à ne Junior mpe nayebi. Papa Chéri te, atraité Papa Chéri d'un fou. Abi wana aza deja na basymptôme ya liboma, parce que abotama na moto ya liboma. Batuni moto ya liboma wana, abi kasi papa na ya liboma. Toyebi ke papa ya Junior Mpiana, c'est JB Mpiana. To baotraité votre patron d'un fou, nayebi te soki oloba nini. Non, bato déjà baza na réponse, bato déjà baza na réponse. L'interview était de Junior Mpiana, ça n'engage pas Papa Chéri JB Mpiana. Mais sikoyo aventurier moko aye atraité Papa Chéri de liboma, parce que mwana JB Mpiana areconnaître moto moko boye te. Nani aza liboma? Laurent Sokoko bengi aventurier. Nani aza liboma sikoyo na moto oyo atraité Papa Chéri liboma, parce que mwana ya Papa Chéri aye areconnaître moto moko boye te? Nani aza liboma? Bamosusu babengi yango 12 kaka Junior Mpiana asalaki. Ça n'engage que Junior Mpiana. Allez l'interviewer, botuna ye ayebi moto wana te ndenge nini. En quoi ça engage Papa Chéri? Alors soki moto aye abengi Papa Chéri liboma, comprenez que c'est la personne en question nde aza liboma. C'est simple, c'est simple. Donc biso babiloko nyonso wana moni lelo, so otali na bafaux compte nyonso basalaka na bapage na bango, bafaux compte Facebook, bafaux compte Instagram, ils cherchent toujours kotanga nkombo ya Papa Chéri, bamesure baartiste na bango na Papa Chéri, mpo bazwa bacommentaire, mpo bazwa bavues. Donc ça nous étonne pas. Et donc baosala mbongo nsima Papa Chéri. Bon, Papa Chéri, c'est Papa Chéri ya biso nyonso, azaka ya BCBG te. Donc bango mpe bakoki kose servir na ye. Toutefois, c'est pas un problème, mais bazala nde reconnaissant. Non, tozosala mbongo mpona nkombo moto, mwa minimum de respect. Voilà, merci beaucoup, Métro. On va qu'ils aient émission, c'est juste interview. Nabi ke batu penza ba abonné à Concept Canal 1, ba vraiment na soif même na Métro TV, ba vraiment na soif ya rozo penza interview moko penza ya bien 2024 ah. Bat batali yo balandi marche de santé, ambiance ndenge ezoleka, les amis de Métro bakoki koretenir nini? Et puis soki message ya relancer bango ezali, relancer peut-être na baoyo bazwa bakotala biso partout dans le monde. Premièrement, c'est un réel plaisir. Je remercie les amis de Métro. C'est une première, hein, c'est une première, et surtout na secteur na biso awa, na fief na biso awa, qu'on ne mâche pas les mots, na secteur na biso baza na culture ya kosoutenir baoyo ya bango te. Baza na culture wana te ya kosoutenir oyo ya bango, mais là ils se sont levés, bacomprendre que no te, il faut totindika oyo ya biso. Esali nga vraiment plaisir na remercier bango mingi. Donc baza ebele, na kociter bakombo te, na kociter kaka mbiaka, hein, Papa Peter Wadiwa. Papa Peter Wadiwa, vraiment merci pour na présence. Donc esali nga bien na kosepela komona ndenge bauti oloba, ndenge mon frère Arsène Pembele alobi, mais c'est l'architecte. Voilà, donc bakocontinue kosala baactivité juste na cadre ya kosoutenir ngai oyo naza artiste na bango. Vraiment, ça me fait du bien. Baoyo mpe baza libanda, baoyo mpe baza libanda, badominique Ngwangwa, barodrick Biyela, bato tous les amis de Métro, batrésor Mpanzu na Braza, badada, bino tout bokota makambo oyo, mpo oyebi kaka bapropre fo bazala ti awa. Nous sommes réunis entre nous les locaux. Olamisa mama baloko na bapro. Eko bamabenga bino déjà baloko, mitangisi baloko. Ben oui, nous sommes entre nous les locaux, ezaka les amis de Métro ya. Kiloko na kiprofessionnel yango ezala ndenge? Non, c'est wana eza makambo koexpliquer, makambo expliquer te. Donc ah, c'est entre les amis de Métro ya Kinshasa. Yango nazosala appel na baoyo mpe baza libanda, baprofessionnel, basemi professionnel na baprofessionnel, bao baza na Afrique baa basemi professionnel, bao baza na Europe, États-Unis, bango baa bapro, bakota makambo oyo. Là na profite vite fait na saluer kaka baoyo ya ngai. Namoni bongo honorable Ditadi Ujinabi, hein? Honorable Ditadi Ujinabi, honorable Didi, me veut le meilleur à toi. Freddy Kitenge Val de Marne, Olivier Mimpia, l'homme au bon cœur, l'homme des dirigeants, me veut le meilleur à toi. Dieudonné Ungei, Ngeye Ngeye ya Mama Mina Mwanza, je te salue. Mon vieux Marcel Mania, hein, mon vieux Marcel Mania, me veut le meilleur. Boza Ebele Bolingara, Métro effacé tableau, Abbé Gandongo, l'homme des passeports rouges, Junior Mabaro, Vampire Noir, Alain Zola, les des vampires, hein, Diogo M, Diogo M, Picho Makolo, Azalaki Nangayawa, sans oublier Sylvain Poutumango, soyons sérieux, lui il est vrai vrai. Lui, il est vrai vrai, mais azalaka mpe détaché moko na Les Amis de Métro. Lui, il est vrai vrai de Papa Chéri. Donc nasepeli komona présence na ye parce que ça concerne toujours BCBG. Ba vrai vrai bakoya kozanga te quoi. Donc même bandeko tomoni baza nano baamoureux ya la bonne musique, baya bafan ya Papa Chéri, mais Les Amis de Métro. Donc je vous aime beaucoup, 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 beaucoup. Bocontinue kosoutenir artiste na bino ndenge kaka bosala yango, même soki oza mwana ya Selemba o Makala to wapi te, partout ozali, kota likambo oyo, Les Amis de Métro, numéro ya contact mpo bakotisa na groupe oyo esalami. Contacte ngai na +243 81 460 45 53, +243 81 460 45 53. Tosololaka. Et puis soki olingi okota groupe, nakopesa bacoordonnateur ya groupe numéro na. Kito Ginette. Pouloulou. Bonjour. Voilà, chers internautes, on continue toujours. Mais trop dans mabele na ye quoi. Voilà, visite de l'artiste. Mais Polo Patanga primaire na ye. Ah, toza na fief ya Métro kaka nde bomona déjà banda tobandaki kotambola. Accompagné avec ses amis, on visiter école primaire na bango batanga. EP4 Selemba. EP4 na EP5. Ok. Première, deuxième, troisième, quatrième, cinquième, sixième, septième, huitième, neuvième, dixième, onzième. Wana ekomi nde lelo, kala ezalaka te. Oza combien de bâtiments? Ah. Mais sikoyo bato ebele baloba babise ebele batanga te, mais nayebi te. Wana hypothèse ya kala, bato bazokanisa bamusicien batanga te. Bavieux Kester bazalaki baintelo, bapapa Wemba bazalaki baintelo. Preuve aneke papa Rochero akomaka vice gouverneur, donc Ah ouais. okende classe mpo koma gouverneur to vice gouverneur. Nasepeli mpo namoni yango eza bien. Tali sika touti. Oyo ezalaka ndako ya bapasteur ya biso, ezalaka ntaka bapasteur, ndako kaka ya bapasteur nde nasepeli nango su te. Mais école vraiment kitoko. Voilà, école Métro atanga primaire yango oyo. Tala école monene abu banda osaka na bien. Oyo bâtiment sika wana kuna. Ok. Nazalaka na bâtiment wana kaka ya pamba na bango komona yamg ba madame Lumengu, madame Lumengu, citoyen d'Impuku. Yo bakombo. Na madame Mbulu, madame Mantoko na oyo azalaka odiota bato andofanda na Kibonga. Na Kibonga. Ye Mbruta. Nani? Mbruta. Monsieur Mbruta. Komona kimi mpe ya son âme, komona kimi. Komona yango wana. Ya esoka. Komona yango wana mpe ya son âme. Voilà, cher internaute, toa mpenza na quartier ya Métro. Ça va? Place azalaki. Biso bana maolo. Directeur ya campagne Kosokufi. Biso. Yango fief mpenza, ntango baloba mutu na mabele na ye. Directeur ya campagne. Voilà, tokanisaki toprofite na occasion oyo kopase mpe message. Initiative eutaki na boko ya bandeko na biso. Esalaki ke tozwa likanisi ya kosangana lelo na cadre ya marche de santé mpona komanifeste to mpe kolakisa soutien na biso na artiste Metro Effacer le tableau. Et depuis kala tobandaki kokanisa to soutenir ye d'une manière à une autre, mais occasion epesamaka te. Lelo, s'il faut dire, les amis de Metro, c'est un carton vide oyo eza kocontenir nanu eloko te. Nzokande baproduit ekoki kozala na kati ya carton wana eza biso, sauf que toza nanu mosika, tolingi koya komikotisa vraiment te na kati ya carton wana. Chose oyo tozali kodeplore biso moko, mais mutu na mutu na kote na ye azolela, azoloba ke non, ah, toza besoin kosoutenir artiste, mais nzela oyo tokoki kokotela toomona yango te. Alors ça, c'est un bon départ mpo na biso. Voilà pourquoi tolingaki to attirer attention ya ndeko moko moko aza na biso awa. Présence na yo lelo, c'est déjà une grande contribution. Parce que on se disait, est-ce que toko réussir mokolo ya lelo? Po réalité ezali, à plusieurs fois totente expérience, ezosimba te, ezosimba vraiment te. Or lelo toza na esengo ya komona ke départ avec ce nombre, ça nous fait du bien. Je pense na en privé tozosolola na artiste mpe, donc hein, ezomotive. Tokanisi eloko oyo esuka boye te. Lelo bainitiative eza tellement ebele, alors c'est à nous ya kosoutenir yango et tokocomprendre que tant tokosoutenir affaire oyo, artiste na biso mpe akokende plus loin, akozala toujours na bato oyo eza base. Je crois moko moko bayebi tobandaki kotatone mpona kokóma ti awa. Raison oyo vraiment ememi biso awa ezali parce que ça, c'est l'origine ya artiste Metro Effacer les tableaux. Toyoki nzembo moko azoyemba awa, alobi ye aza mwana lubwaku, mwana lubwaku. On a eu des discussions parfois na bandeko mosusu, mpo na nini bokotisi marche de santé na kati kuna? Alors il fallait ye moko as'imposer pour que toya ti awa, sinon na bato misusu tokoki kokóma awa te. Et nous remercions bandeko oyo bazalaka, oyo baza na quartier oyo te, bauti libanda mpo baya korejoindre quartier oyo, baya korejoindre Metro Effacer le tableau na quartier oyo. Toza na besoin ya bato ya ndenge wana pour ke tokende liboso. Donc merci na bino baoyo bowuti mosika et merci na baoyo bazalaka awa. Toza ebele. Mbala mosusu na badiscussion ntango ebandaki, baoyo baza awa bazalaki mpe te. Ebele oyo todiscute na bango na groupe na pembeni baye te. Alors to comprendre ke bato oyo bakoki kopesa force makasi na kati ya likambo oyo eza nde biso oyo toza lelo. Eza départ, tocréaki groupe moko mpona activité oyo e groupe wana totransforme yango na suka ya activité oyo, tokotikala na les amis de Métro. Et les amis de Métro, c'est nous. Topesa makanisi pour ke tokende liboso. Ah, message na ngai, je pense, eza oyo wana, eza mpe message ya artiste. Donc biso nde oyo toza awa, tosala ke affaire oyo ekende mosika. Toza na besoin tosuka awa te. Metro Effacer le tableau aza na baninga ti libanda. Ah, je pense que tomonaki biso bamisusu bauti tourne na États-Unis, baninga oyo bazalaka na Metro Effacer le tableau bazalaki na ye. Na otiela bino mpe baimage na groupe. Donc ti libanda bazali, toza na besoin bango barejoindre mpe biso, bakota na kati ya groupe oyo. Soutien na yo eza kaka na mbongo te, hein, Ingrid? Toza na Mardoche akosalaka communication, toza na bandeko misusu awa ya presse. Hein, bayebani déjà, basalaka libanda, basalaka mosika. Donc biso nyonso ensemble tokoki kopromouvoir eloko ekende liboso. Tosangisa ba effort pour que artiste na biso akende liboso. Aza deja na grand libulu, ana grand libulu. Donc vraiment, donc tosengi soutien na bino. Lelo tobondeli bino, toyebisi bino lisusu. Donc tozalaka kozela te ke otunaka information kaka pa na ngai. Yaka na groupe, hein, Pichu Makolo, yaka na groupe, loba. Soki oza na lisolo, beta artiste, bosololi en privé, boye nango na groupe. Tika makambo ya kozwa yo okomisaka ye mutu na yo. Donc voilà message na biso. Nasengi vraiment biso nyonso implication ezala, esala bien. Nde toza awa, peut-être échange ezocontinue d'un moment à l'autre, ekozala mwa silence, musique ekotika. Oyo ozala na likanisi, faut partage na biso awa. Abeti lisolo, ekosala bien. Tozela mpe kaka nanu groupe te. Soki likanisi ezali, tobeti yango. Ntango tozoya na nzela, tolobi ntango mosusu activité, perspective ezaki activité ya mibale, tobeta bale. So oza na bato moko kopropose biso, olobi ke ngai nayebi structure oyo, so toke kutana na bango, tobeta bale, osala bien. Tomonaka bato mosusu, omona boye nde toza oyo, les amis d'artiste tel babeti bale na RTNC. Ah, pourquoi ne pas les amis de Métro tokebeta mpe bale na RTNC? Donc topesa makanisi e osala bien, osala bien. Voilà, en résumé, c'est que tobongisaki koyebisa biso. Vraiment merci mingi, merci mingi na biso nyonso. To continuer fête malamu. Voilà, merci. Tokotala oyo akomata, c'est mon frère, il m'a dépassé dans les grossures, il est dans les gros plus que moi. Il m'a dépassé de Kotumbola. Il me parle, parle, parle. Oh, toi, tu es macro. Regardez, il faut en train de voter. Même le peuple, votez comme on a voté les députés. Vous-même le peuple, votez. Vous-même les postes, le peuple, votez les ventres des grands. Ah, Seigneur Jésus. Te tomata mpe nyonso, mwa mbali to amati te, mwasi ne omata, mwa mbali to amati te, mwasi ne omata. Je demande le peuple de voter les trois personnes qui est dans les gros ventres, qui est dans les mannequins de aider. Je vous en prie. Ciao, à tantôt. Bon anniversaire. Et à tous. Passer le tableau, akenda, azonga, atikala na. Sécurité. Ah, ok, si ozonga si. Oyebana na bi ah ntango bafongoli deja mbamoko nini. Etikali combien ngo? Na mituka na ngai nyonso. Makolo motema na bango nyonso.